Balobi mwana mwindu oyo mwana mwindu le roi serpa sabotana. Eh, balobi bobeta mpenza maboko kote bovandi, nayebi ke bana poto bana monde entier baotala biso. Nalobi minute oyo balobi chaîne eza kaka moko mposo oseka kitoko, babi chaîne eza kaka moko. Eza Makambo TV. Eh, yango nde mpenza moto ezo réunir. Soki oza na posa ya bagagi na biso, oza na posa oseka, bosabone ebele, okimisa mwa biloko mona nzoto, ça veut dire que etalaka biso awa. E ba chaîne eza ebele, mais eza kaka na moko oyo elakisaka ba news ya bien. Eza Makambo TV, eza Makambo TV. Eza Makambo TV. Eza Makambo TV. Eza Makambo TV. Bongo, bongo, bongo ti. Bozongisa. Bongo. Agene. Mwana mwini. Tala. Omoni vie. Eza kaka vie. Hein. Vie na bonne na na bénéfice te. Oyebi lobi mama moko boye. Nani? Oyebi mama moko boye lobi mama boye mama mama moko boye aoteka ba mikate na ye. Ah. Ah maman, mikate combien? Oh mikate 100 francs. Mikate 100 francs, eh tilanga mibale. Mais na tilanga mibale akende babenga mwana yaka. Ovanda wapi? Nga nayebisi place na vanda. Apesi adresse. Abi na sepe no. Na sepe no makasi. Oh. Eh na sepe no makasi na bindi abo tokosala love te. Oyo oyebisi mère wana? Te. Te, nga nayebisi mère wana te. Mère wana moto alobi na nga bi ah mwana tokosala no love te. Nga bi love. Eh. Abi oui love. I love you mon bébé. Eh, nga bi te maman. Nga asala na nga love te. Ah. Oh. Obi nga esi maman. Ba comme musu père bongo mono zui pe mère bongo pa ko soutenir yo. Comprendre? Wa benga tuna benga ngo. Bongo love eza cop. Eh, boye bino te. Ba benga ngo tuna. Nini? Yo benga bebuchu. Yo benga bebuchu zui mère mo bo. Love elingi lakisa nini? Love elingi lakisa nini? Love elingi lakisa. Love. Love eza nini? Eza nini? Moda ya love ekelo wa sota na mai. Lo pe bimaka. Suelo est compliqué. Bon, ce que l'eau bima na kati esanga na bimisaka mai. Suelo love. Love. Love elingi elakisa nini? Love, love. Ah, mama. Nga na boya na nga na bima nga asala na. Afo tango na Bible. Siko mama wana yango na olinga na nga nayeba soki love elakisi nini. Love. Bonjour. Mwana mwana. Moto moko bien. Moto moko bien. Moto moko bien. Pesa na mbote. Ah. Patron. Boni. Bien. Ah. Ye ba gagner ka Afrika bo. Esimbi loboko ye na sati. Non, na bien. Eza kaka ke il faut kokotisa na mosala, mipesa na mosala, sala ba cope ebele nde omona okoma na basante oyo ngai naza nango na bavi nazo vivre. Na bien ndeko na ngai yo oyeba love elingi elakisa ni love. Love. Eh. Mon love. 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 Moto ayebi so love. Eh. Love elingi koloba ke moto accepte alingi bolingana na ye. Mama wana nde alingi nga. Mama alingi yo. Mama boye ayebisi ngai lobi nakosomba mikate pane, ayebisi nga oyo tosala love. Ngabi mama nga asala na nga love te. Esiko aloba ye nini? Alingi nga. Abi bolingana bino mibale. Nabe, oh, mwa mwindu. Mwa mwindu. Oh, mwa mwindu. Zalaka bo, zalaka bo. Nabe, ah, again, ah, botika, nayeluka bino na boya boye nanu ko. Boya na boye. Mama nalingi ngai. Ata, ata ingénieur. Mon manager privé, merveille, Kwedutuka, maestro. Maestro. En tout cas, nous allons Yo, qui, qui, mère, moi, bah, levé moi, la moune, moi, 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 ici, aussi, la biso. Na bien gene, na na lisolo mo boye. Ndomo na boye na ba problème ebele. Na na makambo mo ezolekela nga tso mona un moto kutani bobeleli nga na pesi bino mbongo. Nazo pesa bino mais na makambo na motema. Donc tu as les choses cachées. Les choses cachées. Les choses cachées dans ton cœur. Na bien. Yo na munene oza ba problème. Moi mundu kolanda oyo te ezaka pe na C'est moi moi mundu sikoyo na santé yo na problème te. Okala ba problème yo na bien mutu nyonso na se ya mokili oyo aza na ba problème. Nayebi te na ngai na partage yango epa bato mosusu mais naotala bato misusu babénéficie na eloko moko boye yango nalingaki yo tellement tozalaka na yo nde nazala na yo yo bénéficie na yango. Oui. Eh, nalingaki yo bénéficie na yango mais oyebi mwasi na ngai oyo tozala nde na ndako. Mwasi na yo? Mira. Ah, namona keke mais ye nayebi te so ayebi. Oyo pembe wana. Mira, eh. Mwasi na pembe. Boss, ya tovanda nano kuna moni. Yaka boss, boss. Oshida mbongo te onga na mbongo. Boss. Ndako. Ah. Nayebisa bino. Boss, na bibino bofanda nga na kofanda te. Nde naza boye. Il faut aider ngai. Nabali na mbongo ebele, nalingaki makasi. Ye mpe alingaka ngai. Mais towumeli tozobota te. Je sais que na butu osalaka te. Na bino mwa mwini aza mwasi na ngai, tosalaka oyo nyonso esengi tosala. Ozoka bota te ndenge nini yo osalaka? Tiana mwa mwindu. Mwana mwindu. Bato ya minene bayebaka ko eza eza bongo te. Nga oyo nyonso oyo osalaka, nga mpe nasalaka yango. Kolanda monene oyo te, na se naza makambo mosusu, mais mwasi azobota te, azobota te. Yango nayaki tellement naa na mbongo na ngai, naopesa mbongo yo edenga kaka mbongo. Yo ede ngai, otiaka mwasi na nga zemi. Napesa mbongo yo edengaka, oyo ede ngai, oyedenga tozala na yo ke oede ngai, azwi ka zemi, yo ozwi yo mbongo. Yango wana kasi oyo na ye lelo na yo oluka bino eza nde mpona bongo. Mbongo ngo opesanga, kabola fade. Mbongo opesa nga na kopesa nga nyonso te, faut kabola. Soko mosusu napesa mwa mwini. Opesa nga mbongo, opesa nga sentiment. Non, non, bien, mwa mwini, nga mona ndimi napesa yo, eza nango kaka sentiment moko boye ya otie kaka zemi, olongwe na yo. Eza te ke oza nango. Opesi nga mbongo. Na mbongo. Natie su mwasi no zemi. Otieli nga kaka ye zemi. Nga nazo yo okosanga te. Na bien, o so olobi ata 12 000 dollars, napesi yo. Nga naposa mwasi na nga azwa nde zemi. 12 000 dollars? Te, kopesanga 12 000 dollars te, pele. Na bien. Pesaka mbongo passage. Mbongo passage combien? 7 000 francs. Non, na bien. Bebe ata 100 dollars. Na bino nga natie mbongo oyo natie wana, napesi yo mbongo. Te, mbongo mosusu wana yo tika nango, obokola mwana nga. Mwana yo. Na bien. Kasi na bien, yo na ye oyo ede ngai, napesi yo mbongo, yo otie kaka, yo tie olongo, nga mo nazwi makambo nyonso, mwana na ngai. Mwana na yo, mai nde ya mai nde ya yo. Donc yo tiela ye. Nga natiela yo nde mai. Otieli ngai. Mwana nde ya yo. Nde baloba na français jette, donc verbe jeter, donc yo toi a jette de l'eau. Mais na olinga te ke okoma ti na baniveau mo yo otie kaka nde. Otie kaka. Toketi lelo kaka. Kasi non, lelo te, nga na oya boye. Te, totiango lelo so mpe mbongo wana opropose nga eza te. Soki na ndako kasi toke. Niongo makambo balia mafuta. Bokabelanga mpe ata ndambo. Oyebi, soki nafandi no na se sentaka à l'aise, mais e moso nazongi nsima, motema esalaka nga mpasi. Moni mpasi oyo ezala kati ya motema na yo, yango nanga mpe nayoka yango. Kotala nde toza na mbongo boye, toza na bozwi nyonso oyo esengi tozala yango, ezali mituka, ezali, mais ya mpasi eza ke bato mosusu bazobota, biso tobota te. Soki nazongi, esalaka nga mpasi, natalaka, mais nabai na kosukisaka likambo ntina suka. Bebe. Bebe. Papa, na kati ya maloba na te, omoni kobota, Nzambe moto apesa yango yaya, Nzambe moto apesaka mabota te. Ngai mika na obota te te, elakisi te soki bakanganga, soki basala boye, eza bongo te. Non, mais Mira, Nzambe yango moto apesaka bana, azomona te. Tout ta tozokende église, tozoprier, yango omoni ngai nazwaki déjà solution. Bebe, toa na mbongo na biso, nga déjà na part na ngai nakendaki, nakutanaki na motu moko, nasololi à propos ya makambo asalisaka po basalisa nga. Non bébé, yokanga nde. Nyonso yoka ote bebe, po okutani na motu moko boye, bosololi. Nakutani na motu moko, tosololi na propos makambo wana. Donc naa na choix te, esengaka ondima oyo nga na oloba na yo, po nga nde mobali na yo. Ye aoya geste, aoyaka geste, mbongo na opesa ye, yo bocoucher na ye. Bebe tika ko. Tika ko papa na ngai tika opesi nga mposa baluka o te kaka ozoyebisa ngai te mira ndenge eza bona amemi na eglize basango baosalisa yo mpo bana kobota to yo okabanga mpo mobali mosusu te kofukama te pardon papa kofukama te nga na osala yango te bobebobe yo oza mobali na ngai obali na ngai te papa Eh, soki olingi okaba nga kaka pa motu mosusu ka boye asaka na nzoto na nga monaka nga ka mira bebe nazosala mpona bolamu ya nga na yo eza kaka geste obimi na ye kaka ozeze mesili nga nabima na ye non bebe nga mosu nabimi na ye mwana wana azala na ye bebe bato baoyeba te eza secret ya nga ah te naboyi te naboyi papa pardon naboyi mon cœur olinga ngai nalingako mingi mpoza mobali na nga mais kasi ntango mobali nazokemba boye nazoyebisa makambo nazotoka ozomona motoka nazomona ozotoka te chéri pardon vraiment bebe na ngai nga na osala yango toza mobali na nga obala ngai nake kopanza nzoto na nga kabe mobali mosusu alala nga botisa nga mwana yo oza awa te te pardon nga alingi nanga bongo te te naboyi mira nayebi te so naloba ndenge nini nalala na mabele kolala eh, pardon gube gube okosala boye po nazoyebi biso na façon nyonso ozosalanga vraiment yango kasi mpo nazoyebi biso okotinda nga vraiment ngai mira otinda nga kabu neke epa mobali mosusu te nalingi nanga te chéri pardon pardon. Bébé. Oui. Oyo kebo otiki nga fongola te lendema. Non bébé, nayebisaki yo kasi faye nakutana na bato oyo ya masolo oyo Bébé. Non bien, ozobenga mwasi na nga bébé, ye aza bébé na yo. Oh, komona bébé te. Non, komona bébé te, nga nde nabengaki ah, bébé mpo aza bolingo na ngai, mwasi na nga na lingo. Gube gube. Non. Ah, bébé, kasi nayebisaki yo ke nasololaki déjà na moto ya makambo oyo tosololaki no jour wana. Ye nde moto asala yango. Pardon, pardon, vraiment pardon. Eh, eh. Sala yango bien. Te, te, te. Gube ye te. Mama, mama, tika. Nasala basi ya mabala ebele. Na bimo ya moni. Non, zela nga nde Wana namemi yo. mosala na nga. Non, zela nga namemi yo. Mira, yoka ngai. Bébé. Eza na ndenge ya mabe te. Eza te ke osala nde oyo nga nasalaka. Ye azosala kaka atie mpo ekuti oleki na sante oleki na beauté moto otindaka mpo na ye vraiment. Non bien, yo ndimela ye no tomeka ye nano eza ke tomeka ye nano bébé. Non Mira, biso toza na posa moto ya monene te, ngai yo na monene toza na posa moi ndeti ye tala genre nini nde azali lelo soki ke atie toboti moalandela mwana eza te mpo donc famille neyebana kutu te soki tozwi moto moko boye oyo atanga makasi aluka alandela mwana wana ekomi esu makambo ebele. Tosala yango wapi? Na bien. Ah, mama, kosala nini? Papa na bana tuni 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 mobali. Non, mama mwindu, yo zela kaka osala eloko oyeli, zela osala eloko oyeli. Ah, zela osala eloko oyeli. Bébé, Papa. osala eloko na chambre na ngai. Te, na chambre te bébé, pardon, na chambre te. Ah, chambre tolala biso mibale ye mpe so mata. Na bien, mama mwindu. Nalobi eh. Eh, mama, nalobi moni ngai kutu ata na ata na douche. Ata na sanze, moni ata na ata na sanze te, mama asimbi kaka boye. Nakosala na nga. Na bien, mpo osala yango, il faut oyebaki aza mwasi na ngai. Koluka tosala okotisaka nde makasi. Koluka osala bongo te. Tina okotisa makasi te. Il faut qu'il y ait Ese mama aza modindo. Non, na bien. Yo zela osala mosala ozoyoyeli. Nana boyo pamba. Pamba. Sala yango bien. Kitoko makasi. Nasala basi ya mabala ebele. Nasala basi ya mabala ebele. Mwana mwindu. Mwana mwindu. Nabia, nayesaki okowumela te. Nabia, zemi ekotana ya liboso wana, oyo ya liboso nde zemi ekotaka. Ozowumela boye mpo nini? Eh, eza facile te yaya. Ah? Nabia, eza facile te. Yo moni ta yo koka kotia yango. Nabia, mwana mwindu. Bando okotaki déjà ya liboso ebimaki. Nabia, okoka kotia yango? Oh, oh, mwana mwindu. Papa, nabia. Ah. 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 Eza bien makasi chéri. Ah, kitoko makasi. Ah. Malembe te ya, malembe te ya. Oh, mama eh mama ye omoni na me awa akoti te tosala eloko te obwaki no libanda efale obwaka na kati ebota mbuma obwaki no libanda mo ebota mbuma eza te soni yo na boma ozela tokola nde tobwaki ata na maya wana gute.